Good afternoon, beloved. Bon après-midi, bien-aimé. Once again, we are coming to your house. Une fois de plus, toyeli susu na ndako na bino. I know you are so many Nayebi ke boza ebele out there libanda kuna kolanda that are following us. bozolanda biso. So let us pray To lekina na kosambela so that the Spirit of the Lord God pour que l'esprit de Dieu to come upon us ezala likolo na biso. for the better understanding Pour na compréhension ya malamu of the Word of God. o ezali ya liloba na Nzambe. Father, in the mighty name of Jesus, Papa na kombo na Yesu, Elohim, I pray Nzambe na bondeli on this Sabbath day, na mokolo ya saba lelo let the Word of God tika ete liloba na Nzambe that will share this o afternoon tokokabola na poko na lelo to bear fruit in our lives ebotamboma na mitema na biso and to dwell in our hearts. pe ezwa lisusu esika kati na mitema na In biso. the mighty name of Yoshua HaMashiach, Au nom de Yoshua Amashia, we pray to bondeli and we say amen and tolobi amen. amen amen. Amen, beloved. Amen bien-aimé. We thank the Lord God of Sabbath To lobi susu merci pour na nzambe ya saba for this wonderful opportunity pour na opportunité ya kitoko bo. that He gave us again to come into your house. O ya pesi biso lisusu une fois de plus koya na bandako na bino. Beloved, Bien-aimé, today is a Sabbath day mokolo ya lelo ezali Sabbath day, and is a special day. ezali mokolo moko spécial. Is a day of the Lord. Ezali mokolo na nzambe. But beloved, Na yango bien-aimé, I want you to understand one thing. na lingi yo o comprendre eloko moko. The thing that I want you to understand, Eloko oyo nga na lingi yo ke o comprendre. it's written in the book of 2 Peter chapter 3. Ekomami na livre ya livre ya Luc, 2 Pierre chapitre 3. 2 Pierre chapitre 3. I'm gonna read from verse 15 to verse 16. Na kotanga na livre ya na chapitre 16 et 15e à 16e. 2 Pierre chapitre 3 verset 15 à 16. 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16. I'm gonna read the word of God. Amen. Look on our Lord patience as the opportunity He is giving you to be saved. Just as our dear brother Paul wrote to you, using the wisdom that God gave him. Verse 16. This is what he's saying in all his letters when he writes on the subject. There are some difficult things in this letter which ignorant and unstable people explain falsely as they do with other passage of the scriptures, so they bring on their own destruction. Oui, totangi na Luc mukanda ya 2 Pierre chapitre 3. Tokotanga la verset 15 tina verset 18. 16e. 16e pardon. Je crois que la patience de notre Seigneur est votre salut. Comme notre bien-aimé frère Paul vous l'a aussi écrite, selon la sagesse qui lui a été donnée. Verset 16e, c'est ce qu'il fait dans toutes les lettres où il parle de ces choses, dans lesquelles il y a des points difficiles à comprendre, dont personne ignorante et mal affermie tordent les sens, comme celui des autres écritures, pour leur propre ruine. Hallelujah. Amen. I like this scripture. Na sepelaka vraiment na verset oyo. Peter said, Pierre alobi, in the letters of Paul, na mukanda ya Paul, there are some difficult things in his letters eza na makambo très difficile na mukanda na ye, which ignorant and unstable people explain falsely. Oyo batu oyo vraiment ya ignorant, bon baza ignorant pe baza na point difficulté mal affermi. Ya mal affermi. Ya ko comprendre lettre oyo. Yes. And they do with other passage
of the scripture, so they bring on their own distraction. Yango na ba passage oyo batu bazomema ngo na sens ya distraction komema ngo na ezomema bango dans leur propre ruine. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So Peter is already alerting us. Yango wana Pierre déjà a rappelé ki biso. He was already alerting us Abandai ko sala biso alerte that many people, ke batu ebele because they are ignorant, lokola bazali ignorant, unstable, mal affermi. Amen. Amen. They will explain the scripture of Paul falsely. Bako expliquer o ezali makomi ya Pierre na ndenge moko ya mabe. And not only the letters of Paul, but other passage also in the scripture. They will explain it falsely. Kaka mikanda ya Pierre te mena ba passage mususu ya Pierre et ya Pierre ya apôtre Paul mais bako expliquer ngo kaka na ndenge ya mabe. So they bring on their own distraction. Yango ezo mema bango ba mema o ezali propre distraction na bango moko. You need to understand Esengi na biso ko comprendre that you are a Christian. que yo ozali chrétien. And if you are a Christian, Soki yo ozali vraiment chrétien, you need to live according to Jesus. esengeli na yo ko vivre bomoi na yo lokola Yesu Masia. Your life must reflect what Jesus did. Bomoi na yo esengeli elandisama lokola oyo Yesu asalaki. We can read it in the book of 1 John chapter 2 verse 6. Tokotanga lisusu na mukanda ya Jean, 1 Jean chapitre 2 verset 6. 1 Jean chapitre 2 verset 6. 1 John chapter 2 verse 6, I'm going to read the Bible. Those who say that they remain in union with God should live just as Jesus Christ did. Amen. Amen. Totangi na 1 Jean chapitre 2 verset 6. Celui qui dit qu'il demeure en lui doit marcher aussi comme il a marché lui-même. Alléluia. Amen. In English version, Na version anglaise, the Bible says, Bible ezoloba, whoever says he remain with God, o nyonso azoloba ke azolanda nzela nzambe, to azala nzambe, he should live as Jesus Christ did. il faut na ye asala kaka lokola Yesu asalaki. So if Jesus Christ did something in the Bible, Soki Yesu Masia asalaki eloko moko kati na Bible, whoever want to remain with God, o nyonso alingi azala na nzambe, he must do the same. ekbongi na ye asala ndenge moko. If you do not do it, Soki osalaki osala or you ngote, do it according to your own conviction, to ozosala ngo selon compréhension na selon propre avis na yo, then you are not with God. alors ozana nzambe te. Hallelujah. Amen. God has sent his only son Nzambe atindaki kaka mwana ye moko for Yesu him to show us the way. pona ye alakisa biso nzela. Hallelujah. Amen. Are you with me? Ozana ngai. Now I want you to understand, beloved, Yango na lingi na yo bien aimé o comprendre eloko yo. that the Bible tells me Ke Bible eyo ezoloba na ngai. everything that Jesus did, Eloko nyonso Yesu asalaki it was right. ezalaki malamu. Nothing, Eloko moko te. nothing Eloko te. that Jesus has done O Yesu asalaka that was wrong. o ezalaki ya mabeto lokuta. Hallelujah. Amen. I'm going to read Matthew Nakotanga mukanda ya Matthieu chapter 3 chapitre 3 verse 16. verset 6e. Or I'm gonna start from verse 14 Nakobanda na na 14e and I'm gonna read up to verse 16. nakokitati na verset 16e. At the time Jesus arrived at Galilee and came to John at the Jordan to be baptized by him. Verse 8. John tried to make him change his mind. Mais Baptized by you. c'est moi qui ai besoin d'être baptisé par toi. John said, and yet you have come to me.
et tu viens à moi. But Jesus answered him, Mais Jésus répondit, let it be so for now, laisse faire maintenant, for in his way we shall do all that God requires. I Car- like it. car il est convenable que nous accomplissions ainsi tout ce que est juste. So John agreed. Et Jean lui résista plus, ne lui résista plus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Beloved, Bien-aimé, we all know toyebi biso nyonso that the baptism for John, que baptême ya Jean le Baptiste it was the baptism of repentance. ezalaki baptême moko ya repentance. So for you to live the life of sin, Pona yo otika o ezali nzela ya masumu, to live a holy life. ko vivre o ezali bomoi ya sembo. But you and I, we are fully aware Mengana yo toyebi ete in Jesus Christ, kati na Yesu there were no sin. ezalaki na masumu te. Hallelujah. Amen. So in other words, Yango na nzela mususu, it was pointless for Jesus to be baptized by John. yango esengaki kaka Yesu azala baptisé par Jésus par Jean-Baptiste. That is why Na yango the Bible says Bible ezoloba John tried to make him to change his mind, Jean-Baptiste alingaki kosala ke Yesu a changé makanisi na ye. to tell him, no, you're not the one that I need to baptize. You're the one who's supposed to baptize me. Ko yebisa ete eza yo tende koki koya pa na ngala baptiser mais ngande na zala baptiser pa na. So in other way, you don't need to be baptized because in you there's no sin. Na yango lingi koloba ete alingaki ko lakisa ete ke yo esengi na yo ozala baptiser te puisque kati na yo eza na lisumu te. Because all I'm trying to do Oyo nazo meka kolakisa is to make people to live the sin's life. ko nazo meka kolakisa batu ko tika o ezali masumu o ya bomo yezo. But in you there is only purity. Mais kati na yo eza kaka ya mabe. So you don't deserve to go through this. Jesus. Ozo vraiment ko descend ko ezo sengela na yo te oleka na nzela ya kozwa libatisi. But Jesus said, Mais Yesu masi alobi let it be for now, tika ete kokisama pona sikoyo. so that Pote we shall accomplish to kokisa what God requires. oyo nzambe asengaki na biso. So in other words, Na nzela mususu I am elingi trying to tell you, nazo meka koyebisa yo whatever Jesus Christ did, eloko nyonso oyo Yesu masi asalaki it was God requirement. ezalaki recommandement ya nzambe. There is nothing that Jesus did Ezalaki na eloko moko te oyo Yesu asalaki that was not required to God. oyo ezalaki recommandation ya nzambe. Everything he did, Eloko nyonso ya it asalaki was God requirement. ezalaki Beloved. recommandement oyo ya nzambe bien aimé. So God requirement Na yango recommandement ya nzambe wanted everybody to be baptized. alobaki ete moto nyonso azala baptisé. That is why, Na yango oyo even though in Jesus atako kati na Yesu there were no purpose of him to be baptized, ezalaki ata na point moko te kelakisa ete azala baptisé, but he did it mais asalaki yango so that pote you and I ngana yo should do the same. tosala lolenge moko. Are you with me? Ozana ngai But now if I take you soki nazwi yo komema yo lisusu in the book of Luke chapter na 4, Bible na biso na livre ya Luc chapitre 4 in verse 16, na verset 16e, I'm going to ask the French person to read the French Bible, then I'm going to read the English version. amen. Amen. On lit au nom de Jésus. Amen. Luc chapitre 4, le verset 16e. Il se rendit à Nazareth où il avait été élevé. Et selon sa coutume, il entra dans la synagogue le jour du sabbat. Amen. Il s'éleva pour faire la lecture. Hallelujah. Amen. In English, the Bible says, then Jesus went to Nazareth, where he had been brought up. And on the Sabbath, he went as usual to the synagogue. He stood up to read the scripture, word of God. Amen. La parole de Dieu. Now you understand, Sikoyo comprendre, from the book of Matthew, kolongwa na book ya Matthieu,
John Jean didn't want Jesus to be baptized alingaki te ke Yesu azala baptisé. because in him Puisque kati na ye there were no sins. ezalaki nango na lisumu But te. according to Jesus, Mais na ndenge Yesu esengalaki na ye he did it asalaki yango so that he can accomplish God's requirement. po te ye akokisa oyo ezali recommandement ya Nzambe. So that make you and I to understand. Yango ezosala ete nga na yo to comprendre He only do things according to God's requirement. asalaki kaka eloko oyo esengaki Nzambe alobaki na ye asala. Amen. Now in the book of Luke chapter 4, Na mukanda ya Luc chapitre 4 verse 16, verset 16e another God requirement, eloko mususu esengaki oyo Nzambe apesaki commandement. Jesus went to the synagogue on the Sabbath day. Yesu akendaki lisusu mokolo ya saba na kati na tempelo. Beloved, Bien aimé, when you disobey to tangu this, yo ozo désobéir na liloba you oyo are not doing according to Jesus. ozo sala oyo Yesu asalaki te. The book of 1 John chapter 2, Livre ya verse 6, mokanda ya 1 Jean chapitre 2 verset 16e, the Bible says, Bible ezoloba we shall walk according to what Jesus Christ did, esengeli na biso to landa nzela oyo Yesu Masihi asalaki. so that we can remain in God's requirement. Na yango ekesenga biso to vanda na oyo ezali recommandement ya Nzambe. So in the book of Luke chapter 4, Na mokanda ya Luc chapitre 4 he's showing us azolakisa biso that he was as usual going to the synagogue on the Sabbath day. ezolakisa biso na oyo ezalaki habitude na ye to na bizaleli na ye abandaki kokende mokolo ya saba kati na tempelo. So now you going on a Sunday, Mais siko yo ozokende mokolo ya saba even ya on your dimanche, Facebook live, you keep on doing it on Sunday. ezala mokolo ya Facebook na yo live ozo continuer toujours kosala ngo mokolo ya dimanche. Are you really in God? Est-ce que oza vraiment na Nzambe? Are you really inspired by the Est-ce Holy que Spirit? ozali vraiment inspiré par Dieu? Because it's not all the Spirit that is the Holy Spirit. Ezali ba esprit nyonso te o ezali esprit de Dieu venant So de Dieu. you must ask yourself, Esengeli na yo ni tu na yo the moko. Spirit in you Esprit o kati na yo is really the Spirit of ezali God. vraiment esprit ya Nzambe. Because if it's the Spirit of Soki God, vraiment ezali esprit ya Nzambe, it must lead you to do God's requirement. esengeli na yo emema yo na nzela oyo Nzambe azo recommandé. Beloved, Bien aimé, you shall change. esengeli na yo changer. Do as Jesus. Sala oyo Yesu Go to the synagogue abandaki kokende kati na tempelo on a Sabbath day, mokolo beloved. kaka ya saba. Now I want you as well Nalingi yo pe lisusu to read. I want to take you now to the book of Romans, na komema yo lisusu na mokanda ya Romain chapter 14. chapitre 4e. But remember, before I read it, Liboso na tanga Romain chapitre 14, I want to remind you na korapele yo that I started my sermon na bandaki serment na ngai in the book of 2 Peter chapter 3 verse 16. na mokanda ya 2 Pierre chapitre 16 tina No. chapitre 2 Peter oui pardon na mokanda ya 2 Pierre chapter 3 chapitre 3 verse 16. au verset 16e. There I read Ekuna natangaki that our brother Paul, kende kona biso Pierre in Paul his letters, na mikanda na ye Roman is one of his letters. Romain ezali moko ya mikanda na ye. And Peter said, Pe Pierre alobi there are difficult things into Paul's letters. ezali na makambo vraiment ya pasi mingi na mikanda ya Pierre et ya Paul pardon. Where ignorant people Esika oyo bato bazali vraiment ignorant and unstable pe people, bato bazali na mwa ba difficulté they will explain it falsely. ya ko expliquer yango vraiment na ndenge moko esengeli te. And that will lead them into their own Oyo distraction. ezomema bango moko kati na distraction na bango And moko. it's To na not kizunga na bango. only the scripture of Paul, Eza kaka mikanda ya Paul te, but even other scriptures as well. eza pe lisusu na makomi ebele oyo So it's just an alert before we read this book of yango Paul. nazo alerte yo pona avant totanga mikanda ya Paul. I hope Nazo espérer the Holy que Spirit l'esprit de Dieu in you kati na yo will make you to understand et this. que sala ete o comprendre eloko oyo.
Romans chapter 14, Romains chapitre 14, verse 5 and 6. verset 5e à 6e. You can read it in French. Oui, je lis au nom de Jésus. Amen. Romains chapitre 14, verset 5 à 6. Tel fait une distinction entre les jours, tel autre les estime tous égaux. Que chacun ait en son esprit une pleine conviction. Celui qui distingue entre les jours agit ainsi pour le Seigneur. Amen. I'm going to also read in English. The Bible says, some people think that a certain day is more important than other days, while others think that all days are the same. We shall each family make up on our mind. Those who think highly of certain day to sow in honor of the Lord. Those who think highly of a certain day do so in honor of the Lord. Word of God. Amen. Listen now. Yokanga malamu. I want the Holy Spirit Nalingi ete molimo to santo help you to understand this. esala ete ke yo comprendre liloba. Romans chapter 14, Romains chapitre 14, verse 5. verset 5e. Paul is actually talking about two different people. Azolobela vraiment awa entre deux différentes personnes. The first one Moto liboso is the one who make a difference between the days. oyo azosala différence entre mikolo. This Oyo is ezali me. bajour. Oyo ezali ngai. I believe, Ngai na ndimi ete according to the book of Genesis chapter 2, na lolenge Bible ezoloba na biso na Genèse chapitre 1 a Sabbath verset day 2 que le jour du sabbat is a special day according to the law. ezali mokolo moko spécial according to the book of God. Then the second person, Alors moto ami bale he think ye azokanisa all days are the same. ba mikolo wana eza kaka ndenge moko. But Mikolo nyonso eza listen to ndenge what Paul said. totali esika Paul azoloba He said, alobi ete we should each family make up on our own mind. wana verset 5 Yes. que chacun ait son esprit une pleine conviction. Amen. Amen. So Paul said, Na yango Paul alobi to the one who think a day is different to others, na oyo azomona ete mokolo ezali différent ba mikolo misusu, and to another one who think all days are the same. na oyo azomona ete mikolo nyonso eza ndenge moko. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, all the same. Lundi, mardi jusqu'à dimanche nyonso eza ndenge moko. Paul said, Paul alobi it's up to your own mind. ezali pona yo moko na pensée na yo moko. But Mais in verse 6, na verset 6e Paul said, Paul azoloba to the one who think the Sabbath day is special, oyo azomona ete mokolo ya saba ezali spécial, is doing it azosala to honor the Lord. pona kosala honneur na Nzambe. So to the one who think all days are the Na same, oyo azokanisa ete mikolo nyonso he eza does ndenge not moko honor God. azo-honore Nzambe te. Because from the book of Genesis chapter 2, Puisque na mokanda ya Genèse chapitre 2 the Lord God tata Nzambe has made the seventh day asali mokolo ya 7e a special mokolo day. moko spécial. So now if you want to honor him, Soki yo olingi vraiment osale honneur, you need to honor his way. sengeli na yo honore maloba na ye. If you honor his way, Soki honore maloba na ye, then you honor him. pe yango wana nde oza ko honore Nzambe. Genesis chapter 2, Genèse chapitre 2 verse 2. Genèse chapitre 2 verset 2. But the seventh day God finished what he had been doing and stopped working. Dieu Yes, go ahead. chapitre verset 2, Dieu acheva au 7e jour son œuvre qu'il avait faite. Verse 3.
Verset 3. He blessed the seventh day and set it apart as a special day. Il bénit Come on. le 7e jour et le sanctifia et le mit à part. Amen. According to the book of Genesis chapter 2 verse 3, Nakolandisama na Genèse chapitre 2 verset 2. God has blessed the seventh day Nzambe apamboli to a sanctifié mokolo ya and 7e. make it a Pe special asali yango day. mokolo moko spécial. He set it apart, Atia yango mopanzi. different to Sunday, Différent na ba dimanche. different to Monday, Différent na lundi. different to Tuesday. Différent na mardi. That is why Paul Yango wana Paul said in the book of Romans azoloba na mukanda ya Romain. that the person who think that this day is special according to the book Na of moto Genesis, oyo azoloba ete mokolo oyo ezali mokolo moko spécial accordé na ndenge ezali he na livre ya honored Genèse God azonore Nzambe. because he was referring to the book of Puisque abandai Genesis. ko se référer na mukanda ya Genèse. Be careful Keba bien aimé. who you preaching Yo oyo zoteyaka people bato into the distraction na kati ya distraction. by telling them every day is the same. Yebisa bango ete mokolo nyonso eza ndenge moko. Be careful. Keba bien aimé. It's for your own distraction. Ezali po na distraction na yo moko You need to keba. honor God. Osengeli na yo honore For Nzambe. you to honor Him, Po na yo honore ye. you must obey His word. Esengeli na yo otosa liloba oyo. That is why Na yango wana I pray, na bondeli as from today, po na kobandisa malelo. let the Holy Spirit Tika ete molimo na Nzambe be in you ezala kati na yo. and convince you Et convaincre yo. into the scripture Et changer yo po na liloba oyo. that you Oyo yo shall do as Jesus. okoki esengeli na yo sala ndenge Yesu Let us close our eyes asalaki. and pray. Esengeli na biso tokanga miso. Father, in the mighty name of Jesus, Papa na kombo na Yesu I Kristo pray, na prier. let this word Tika ete liloba oyo dwell in our heart, evanda ezwa esika kati na mitema. bear fruit in our followers, Ebota mbuma kati na biso to our followers, na kolandisama na bato na bazali bato kolanda oyo biso. bazolanda biso In Jesus' name, na kombo na Yesu. we pray To prier and we say amen et and tolobi amen. amen amen. God bless you. Nzambe apambola yo.